kolala kolamuka eza bitidi te. Tongona lelo nzamba batela, nzamba tombola, nzamba pesa yo kimia na motema. So komi mokristo komi kosambela, il faut kimia eza na motema na yo. Bomoi na yo échanger. Otalela kaka masiya na kombo na Yesu otika misala mabe. Po kombo na Yesu epesaka kimia, kombo na Yesu ekimisaka pe bangisaka masumu. Kimia na motema na tongo na lelo, petit déjeuner lelo, kimia na Yesu ezala bandako na bino nyonso. Utanga na tika masumu pe na kangama na Yesu, masumu ekimanga pe kimi ekota na bomoi na ngai. Na kombo na Yesu milimo na mbindo ekokima. Na kombo na Yesu moto na lola ekokita pe kopambola yo. Kolala kolamuka eza bitidi te, soko lamuki na tongo kumisa nzambe netola ye sanzola ye po aza liloba na nzambe oyo ezobatela ezotombola ye nde mokonzi na eglezia, ye nde nzambe malamu, ye nde lolendo na biso, ye nde apesa biso ngolu ya koyeba nzambe mpe kosalela ye. Kimia na motema na petit déjeuner ya lelo na bino nyonso. Kimia na Yesu na bandako na bino nyonso, na misala na bino na tongo na lelo. Yesu aza elonga basantu nyonso. Nyonso asalaka yango nde esengeli na kombo na Yesu. Ye mpe mosantu na Nzambe. Maloba na ye nde ebongi toyoka na kombo na Yesu. Sepela, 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 sepela. Yesu azali nguya na biso mosantu. Yende lipa na bomoi andima kokufa likolo na biso. Yende moninga malamu. Yende vandolo na biso pe lisoba motema. Yenda monisa nkembo na Nzambe na bomoi na biso, Nzambe malamu, kimia na bomoi. Kimia na motema. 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 Na kombo na Yesu tokoma ya Nzambe. Kimia na motema. Kimia na motema. Kimia na motema. Ata mokili telemi eboyi kokende na suka. Nyonso ezalisami na liloba na Nzambe. Nyonso esimbami na ye. Elonga na biso eza na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu nde tobengi Nzambe Tata. Yende mobateli ya bapati na Nzambe. Na yende tobengami na Nzambe mosungi. Yende Nzambe ya petit déjeuner. Yende alamusaka biso na tongo. Yende mosungi na Nzambe na bomoi. Mosungi na yo aza kosala kobanga eloko moko te. Azali kosala kobanga eloko te. Ata makasi esili yo. Minyoko etondi ba lettre ba nyongo. Ba menace ya bandoki, ba ndoto bazolanda yo.
Yesu akobatela yo. Yesu elongana na eza na yo. Yesu na yo nde nabengi Nzambe Tata Kolo. Yo nde mobateli ya bampate ya Nzambe. Na yo nde nabengami Mosantu. Yo nde nkolo na bankolo. Yo nde Nzambe malamu. Nzambe mobateli. Nzambe motomboli. Mosungi na ngazali kosala na banga nini azali kosala na banga nini Keulo atelemi na nkembo bikelemu nyonso bafukama masi aza na bomoi tokobingama mpo na nini ata mabele fongwami sika totelemi ye nde Nzambe aza na bomoi kombo na ye Yesu Kristo ata mokili eboyi koboya oyo alobi eza yango ekosalama mpe ekokisama Nzambe aza mosungi na yo mosungi ya petit déjeuner mosungi ya bao balamuki na 5 heures na biso aza kosala ozomona ngo te me na molimo ezosalama ndimelanga okomona bapreuve bandoki bao balokaka yo bao babloka babana ya kotémoigner bango moko Nzambe na bomoi okoningana tina nini masi yano aza na bomoi ata eningami bisika otelemi obanga te kolo na yo komona Yesu Kristo ata mokili eboyi oyo nkolo alobi yango ekosalama mosungi na nazali kosala na banga nini azali kosala na banga nini ata makasi esili yo Nzambe akopesa loboko osimba oleka mosala oyo bandi okomisa ngo ntina suka kolo elonga na nga eza na Yesu nde azali Nzambe Tata ye nde mozalisa likolo na nse ye nde abateli biso amemi biso na Paris mosala nyonso tozosala ezotambola malamu merci na bana Paris merci pona kei merci pona bamama nyonso balandi biso merci pona bafrère na basœur oyo nyonso balandi biso Nzambe na nga mona bino mosungi na nga azali kosala na banga nini Nzambe aza kosala tobanga eloko moko te bien aimé mosungi aza kosala tobanga eloko moko te kolala kolamuka eza bitidi te so olamuki na ntongo kumisa Nzambe netola ye tokotombola mongongo tobandi kokumisa Nzambe zwa na lokumu mpo oza mosantu na basantu netolama na yo mpo ozali ebandeli mpe suka kumisama na yo mpo oza Nzambe malamu Nzambe moko te abatelaka lokola yo Nzambe moko te anetolaka lokola yo Nzambe moko te akokani na yo ozali ebandeli mpe suka kombono Adonai kombono El Shaddai kombono Narcisse de Saran kombono Cèdre de Liban kombono Soleil levant kombono la manne cachée kombono Nzambe malamu kombono mobateli kombono motomboli zwa na yo lokumu netolama na yo ozali Nzambe otonda nguya ye proverbe atatoli ngolu na yo bolingo na yo po nanga etindi na gumbamela yo ozali Nzambe otonda mawa nga natatoli ngolu na yo bolingo na yo po nanga etindi na gumbamela yo kolo yo linginga mingi namoni yango na bomoi nanga wana nasalaki mitelengano olokotaki yo sukolinga
okomisinga mwana na yo nakopesa na yo nini pona maso salelinga napesa na yo nini pona maso salelinga napesa no melesi kolo na tondi yo na kumisio na netoli yo nzambe mobateli lokolo aza te kolala kolamuka eza bititi te tala baaniversaire boni na fete yo batelaka nga ntongo nyonso tala me mwana na ngai ya liboso akomi kobota tala me mwana na ngai asuka akomi deja kozwa certificat obateli otomboli onetoli nzambe monetoli lokolo aza te nzambe abatelaka lokolo ayo aza te nzambe anetolaka lokolo aza te nzambe oyo nzambe malamu nzambe oyo nzambe malamu nzambe oyo nzambe malamu nzambe oyo nzambe malamu nzambe tobetela katolo nzambe nabetela katolo nzambe nabetela katolo nzambe nabetela katolo soki tosengi akopesa soki tosengi akopesa soki tosengi akopesa soki tosengi akopesa nzambe kitanga namona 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 banguna bayoka soni yo za nzambe obatela kotombolaka oza nzambe ya second touché oza nzambe ya vient et voix oza nzambe mobateli motomboli yo ozobatela biso na tongo kolala kolamuka eza bititi te tolamuki na tongo oza nzambe ya petit déjeuner nzambe obatela kotombolaka journal lelo totambola na kobanga yo totambola na protection na yo protéger bana na biso protéger biso tokomata babis batrain bavoiture baavion yo kende mpo ezongisa biso kumisama na yo netolama na yo sanzolama na yo nzambe mobateli nzambe motomboli moko te aza lokola yo moko te abatelaka lokola yo moko te atombolaka lokola yo kumisama na yo netolama na yo sanzolama na yo nzambe malamu mobateli malamu mosuki na kokamwa totondi yo yawe tokumisi yo yawe tonetoli yo kembo lokumu masanzoli ezongi mpa na yo kumisama na opoza nzambe malamu nzambe moko te aza lokola yo nzambe moko te abatelaka lokola yo totondi yo tokumisi yo na kombo na yesu na ntongo na lelo tozokende kokumisa nzambe tozokende kolobela lisolo ya okimi mbula okwei na ebale eza na bato ebele bakima mibali bakima basi bakanisaki place bake kobala ya sika eza malamu nzoka eza nango lisolo ya okimi mbula okwei na ebale soki omati na bato moko na Jonas olinga te marchandise na yo tu bakobwaka na mai marchandise na yo ezali bénédiction ezali élévation ezali santé na yo ezali destiné na yo parce que oza na destiné monene soki omati masuwa moko na Jonas bakobwaka yo na mai e bato ebele bakima mbula bakenda kokwea na ebale olio omesana na mobali na yo omesana na mwasi na yo oyo ya kala oyo bobota na ye yo olingaki ochange me lelo osimba maboko na motu okoma kolela lelo bakoma kosokolisa basani lelo bakoma konyokola koleka place ezalaki ya liboso parce yo mutu mangongi eleka yo tango oza mwana na nzambe tango ozosalela nzambe il faut ozalaka lokola sans pareil bien aimé esengeli oyeba mokolo baliaka ligorodo nde mokolo wana makwanza ebimaka te mais après 6 mois okobanda kokwanza nzoto mobimba okobina kwasa makwanza ekobima yo
pe okoma ko déranger bato so oza na pembeni okoma kaka boye okoma kaka boye okoma kaka boye mais za mokolo te yo oliaki ligorodo nde makwanza ebimaki bato ebele lelo bakimaki mbula bakwei na ebale likolo ya matoyi mangongi matoyi eyokaka te libala ezali blague te vie ya kovanda na poto eza blague te vie ya kovanda na poto eza vie ya sacrifice vie ya bonzambe eza sacrifice eza na bato mosusu bazalaka na morale te bazalaka na conscience te bazalaka na pema te bapatelaka te mpe bazalaka vraiment bato kozela te bazalaka patient te ok patience eza moko ya bafruit de l'esprit bien aimé ezala patient lelo ezosimba te lobi ekosimba mwasi mosusu lelo eza jeunesse moto ezosala ebongo azose comporte bongo na boti te lere abota mwana liboso ya mibale akomi kokita mibali mosusu mpe eza bongo ezali nanu bo jeunesse moto ezosala ebongo lere akokoma na baresponsabilité akokita ye moko laissons le temps au temps mingi bakimaki mbula bakwei na ebale okimaki mbula moke elakisi okimaki moto aza na bizaleli ya moke ya mabe oyo soki ozalaki patient okoki kochange ye soki ozalaki moto ya priere okoki kogenaka na priere mpo ebongolisa ye mais yo ozwaki décision okima ye place okimi okoki kokota na ebale place okimi okoki kokota na ebale mwayo ozonga eza te okimaki mbula okoki kokota na ebale bozoba wana moto asala yango eza ngando ngando akimaki mbula akokota na ebale nzoka na kati ebale babalene bazali bahipopotame ezali bandeke barequin ezali naloba kutu bandeke barequin banyama ndenge na ndenge yali ntango ye akimaki mbula esika oyo ata ngungi kaka moto ezolela abangaki ngungi ake komitika na kati ya fleuve ake komitika na kati ya océan ake kokutana na babalene ake kokutana na barequin kuna eyindela ye okimaki mvula okokota na ebale toyoka nanu sans pareil avant tozonga na exhortation na biso ya lelo il faut ozalaka patient laissons le temps au temps kumisaka nzambe netolamaka sanzolamaka nzambe aza nzambe malamu aza sans pareil. Il connaît mieux que tous ceux qui sont tout autour de nous. Lui, il vit dans nos cœurs. Il vit dans nos cœurs. Nzembo eza pona ko consoler mitema bato nyonso bakimaki mbula bakota na ebale. Eza soni te kozongela mwasi na bomwana. Eza soni te kozongela mobali na bomwana. Na Bible lobi eza malamu ozongela mobali noto mwasi na kalaki okeno bala mwasi mosusu po bosala ekobo. Eboyebi bien ke bekobiste bakota lola te. Sans pareil. Jésus est sans pareil. Je fais mon plein avec sa gloire. Je suis la source de mes gars. Je me ressource sur ses traces. Jésus ne fait que secourir ceux de sa race. Si tu n'es pas de la race de Jésus, il ne va pas te secourir. Jésus est sans pareil. Son recours est très efficace. Personne ne peut être comparé à Jésus. Na pamboli bandeko nyonso ya église Liziba oyo bapambolaki nga na sapatu, na t-shirt, na cravate, na parfum, na nyonso
pe misusu kozomona na osala ba émission na biloko bopamboli nga nango nzambe apambola zongo sebele. Jésus-Christ est sans pareil. Mama benapesi ba oyo nyonso basomelaki sapato wax kadi eloko nyonso bosomelaki apesi bino merci. Jésus est sans pareil. Napamboli mwasi ya apôtre Yoko na yemoko apôtre Yoko na ba mama nyonso ya chorale ba mama nyonso ya église Leziba nzamba apambola bino na ba frère nyonso. Jésus-Christ est sans pareil. Jésus la merveille que j'adore, lui qui ne sommeille ni ne dort, il ensoleille tout le monde, il me réveille quand je m'endors, je ferme sans pareil. Son apport sans pareil. Jésus est sans pareil. Jésus la merveille que j'adore. Lui qui ne sommeille ni ne dort. Bien aimé, ce que musique à moloto, musique à toutes les générations, musique ezanga envoûtement. Sans pareil, son apport, sans pareil. Alors, Sentinelle TV, kola kola muka, esa petite tozali bongo na petit déjeuner na Orsayville et pas Mère Nacha. Personne ne peut nous comparer. Personne ne peut nous séparer de lui. Jésus-Christ est sans pareil. Jésus-Christ est sans pareil. Alors à qui pourrais-je me comparer? Je ne peux te comparer à personne. Jésus-Christ est sans pareil. Personne ne peut être comparé à toi. Tu es le lion de tribu de Juda. Tu es le roi des rois. Tu es le soleil levant, la manne cachée, omniscient, omniprésent. Sois béni, sois glorifié. Jésus-Christ est sans pareil. Jésus-Christ est sans pareil. Jésus a sans pareil. Jésus-Christ azali mobate. Aza motomboli, le seul ami qui nous reste. Tolobaki ete mingi bakima ebale. Bakima mvula tombula baki kokoya na ebale. Mais bien aimé, ceux qui ont remarqué que moi si na yo azalaki ni malamu. Mobali no azalaki malamu. Ozalaki envoûté, tozalaki mal conseillé. Koyoka soni tozongela mobali na yo. Koyoka soni te ozongela mobali na yo. Zongela mobali na yo. Zongela libala no bomwana. Zongela tata bana na yo. Zongela mwasi no bomwana. Zongela mutu amema na poto. Parce que okimaki mvula okokota ne bale. Okimaki ba caprice mwana batu. Alingaka omemele mwa ba fleur te mais alingaka mwa parfum, mwa elamba, mwa kotinda mwa code na mboka yo moni ki azo demander mingi. Mais ekende esika o ba botola o carte bleue. Ba botola o carte bleue yo salaka me carte bleue ze pa mutu mususu. Malamu zongela mwasi na bomwana. Mazoa mozongela mobile na bomwana. Waza ko yelo salaire ne mobima. Koke no telinganaka bakosa yo babeta ko dada. Okimaki mbula okwei na ebale. Oboyeki mobile no po aliaka mingi. Mais o koko so asiko ye ayaka kutu na kwiti asilisi na nzungu pondu na nzungu madesu na makoso ale. Akoteli mapa.
akoteli sikoyo biloko ya bana zongela tata bana eza soni te eza droit na yo eza devoir na yo ozongela mobali na yo ozalaki na yo na ndako ya libala ya kimia mama bana lambelaka asalaka nyonso yo kimi kote oke kuna kutu balambelaka te kote oke kuna kutu yo moko okoma maître ya makusa koyoka soni te kanga biloko ozonga soko ozokontinue soni okokufa bakokunda yo otika ta testament te mpona bana na yo biso nyonso tokokufa me tokufa na ngonga nzambe tokolisa ta bana tomona bakoko kolala kolamuka eza bitidi te petit déjeuner eyaka mpona koteya kofungola misu bato ebele bafungomi misu toza na Paris toza nanu totikali na semaine na suka ya séminaire oyo ekobanda le 29 avril le 30 avril na le 1er mai après yango nde nazwi mpepo nazongi mpe mama bena akoya mpona kokutana na bamama ya la moisson mondiale bamama ya sentinelle na mai kota ba le 20 soki mama bena azongi ngai na kozonga lisusu na mois ya juin mpona kokutana na bamama ya sentinelle to banokutanaka chaque samedi olingi korejoindre vision ya Sentinelle TV groupe ya bato balingi koevangelize monde babouge monde benganga to benga sœur mami ozala bienvenu bato ebele bazobenga mpe bazosepela nzambe kolala kolamuka eza bitidi te toza na séminaire na Pantin ekozala bongo thème nango ezali viens et vois yaka omona oya omona nani oya omona proverbe 30-30 te parce que proverbe 30-30 aza mortel oya omona yesu mozalisa likolo na se oyo apermettre ngai nakatisa mibale naya nasala mosala nazonga merci na baoyo nyonso batikali fidèle kolanda Sentinelle TV merci na baconseil merci na bato bazobenga merci na basoutien namoni bato mosusu baza na baprovince bayaki te me batindi misolo na bango yango epermettre biso tosala misala nzambe na nga pambola moko na moko mpe na kosala bapriere spéciale mpona bino oyo nyonso to apesi ne fiske 1 centime na mosala oyo tosali nzambe na nga mona oyo nyonso to akontribue na billet na nga aller retour nzambe na nga mona oyo nyonso to afutaki hotel na nga nzambe na nga pambola oyo nyonso to asombeli nga t-shirt maillot de corps lipapa nguba mai jus nzambe na nga mona yo azongisa ebele po bible elobi epambolama makolo oyo ezoteya sango malamu bolakisi nga bolamu na bino bolingo na bino namoni bamama mosusu bazalaki banda na veye ya second touché le 5 le 8 avril ti epa apotre liyoko bazotambola bazoya bamosusu bazouta baprovince nzambe na nga mona bino nzambe na nga pambola bino naza touché naza na esengo na kei bosaleli nga na France nzambe na nga pambola ba France nzambe na nga pambola bakongolais ya France nzambe na nga abimisa bino na kati ya kolala kolamuka yofele me apesa bino kolala kolamuka ya bolimo ya molimo epambola bino epesa bino ba révélation nzambe na nga pambola ba couple nzambe na nga pambola ba mama eza na ba mama mosusu bayaki na posa bamona nga neti mama Brigitte atika omona nga te me po azosala za infirmière atie contribution na ye ya kolala na hotel nzambe na nga mona azongisa ebele nzambe apambola nzambe atombola nzambe anetola groupe oyo tokangami oyo ya bamama ya Sentinelle ya diaspora eza groupe ekoningisa mboka oyo ya Paris ekoningisa France tokoteya sango malamu partout tokoyede baeglise tokoyede baeglise locale tokosala mosala malamu nazokonte sur bino esali mpe bien bamama baza ebele mibali baza moke soki bamama deja bandimi elakisi ke nzambe aza na biso mibali nyonso baresisa batambola na bamama napesi merci na bamama nyonso na émission mosusu na otanga bakombo awa nazotanga quelques kombo mama moto baluti bona leli mama titibola mama kaungu eme mama Daniel mama Alphonsine mama Betty Yembi Bibi Bibishe Hélène Mena Mireille Sandani mama Fabrice Kalombo
maman Myriel, maman Yvette, maman Nelly, tozana ba maman mususu oyo bakombo na bango na kotanga na ba émission koya ba groupe ba maman nyoso batamboli na nganza na pambola bino soki komono ezate na kozwa liste mususu eza kuna na tanga bakombo ba maman nyoso oyo ba compagnie nga na musala nyoso na sali nzambe na mona bino mama nyoso twatiaki mbongo namoni mama Betty Yembi na bosanaki mama Betty nzamba pambola namoni nube na Alphonsine nzamba pambola eza na mama mususu ya congolaise à Brazzaville autaki province ayi komona nga tokuta nsusu na séminaire nzamba pambola naza so na mama Isabelle autaki province ye azali mama abo abala française abala français ana bana ba meti nzamba pambola ye kutumutu ayaki liboso komona nga mokolo liboso na komaki asalaki 6 heures ya voiture nzamba pambola na bénédiction nyonso yo na mwana no mobali boyaki na liboso pesa mbote loba pasteur apamboli yo namoni un petit français aye luka prière pas un pasteur ça na merci okima mbula okwei na ebale okima mobali okima mwasi osalaki erreur mais lelo oyo o comprendre que aza mobali na yo o comprendre que koto ke ndeki ezaki erreur zongela mobali na yo sans pareil Yesu azali sans pareil. Félicitations à ma maman nyonso. Maman Titi Bola na maman Aimé Maungu bazauta na province Mikonos na voiture. Bazui même ba contravention. Kolandanga tie pa apôtre Iyoko. Nzamba pambola nyonso bango basali. Toza awa pona makamu nyonso. Mama Fabi Kalombo ayaki kaka mukola veye nzamba pambola yo ayaki dimanche veye nzamba pambola nazozela obenganga na mobali na yo nzamba pambola papa po apesaki nzela tokutana parce que mibali oyo bazo pesa confiance na proverbe azong c'est la bonne confiance. Merci maman Fabi Kalombo. Mama Yabu Bindwaya nzamba pambola yo. Merci. S'emparer, son apport, s'emparer. Kola kola mukeza bitidite. Soko la mukina tongo esengelo kumisa nzambo netula yo sanzola ye. Pe bande kona ngai nakosa bino te. Eza malamu kozongela mwasi ya bomwana, eza malamu kozongela mobali na bomwana parce que eza malamu mingi kokangwa na nzambe pe tozopesa bamama conseil bamama mingi bakomi minene bazolia bilialia bayebi kosala tai te bamama ebele bakenda ya gymnastique te yango ezosalaka mibali batala na gauche batala na droite mama kengela tai na yo somba pese tia na salle de bain chaque fois ozokota na salle de bain talaka poids na yo est-ce que ezomata to ezokita salaka nyonso poids ekita kolukaka mwa emata te koliaka mpe mingi te koliaka mpe moke te liaka na ngonga mpo ete lobi ekomela oteke ezala mabe kolala kolamuka eza habitude te nzambe na nga apambola bino yesu azali sans pareil yesu aza mobateli motomboli monetoli nzambe na bomoi nzambe malamu kolala kolamuka eza malamu me ezali habitude te nzambe na nga batela journal lelo yesu azali nzambe ya Congo loboko ne na bafamille nyonso to eza troublé bafamille nyonso eza na baproblème bafamille nyonso bazolela tozolela na bango nzambe akonsole mitema nzambe abatela tombola aza nzambe mobateli motomboli monetoli soki yesu abateli te moko te akoki kobatela yesu aza le roi du Congo ata lelo bazokanisaki bango me eza bango te eza yesu akozwa contrôle makambo nyonso tomitiki tomikabi kati na maboko na nzambe nzambe azwa lokumu abatela bana bakokende classe bango bakomata baavion bakomata batrain bakomata babus bametro bavelo nzambe akenda bango azoka na bango mpo kolala kolamuka eza bitidi te mais soki totamboli na yesu ekozala facile nzambe abatela tombola yesu mobateli motombola merci mpona
kolala kolamuka ya ntongo ya lelo nzambe abatela pe petit déjeuner ya lelo soki oza na likambo oza na conseil benga nzambe akobatela moko te akoki kotushe yo moko te akoki konetola yo nzambe mobateli nzambe motombo kumisama netolama amen.